Ok, merci mingi ndeko masamu na rife pona mutuna na yo. Ebi ete ngai nazali spécialiste penza te na makambo oyo etali liloba nzambe me mwa moke oyo nayebi na koki koyano na yo. Tali liloba nzambe elobi ete soki otali na kati balobi ete nzambe alobi bopesa ofele po ete ngai mpe napesi bino ofele. Mpe soki otali kote mosusu jésus ntango bandaki kotinda bapotre na ye po ete bakende koteya ayebisi bango alobi ete esika bokokoma soki bayambi bino bovanda na eselo mpe bopesa bato bakoyamba bino liloba na nzambe. Mais ayebisaki bango tete soki bokomi kuna boyebisa na bato wana te avant ete bopesa bango liloba ya bomoi bopesa autant po ete bazwa basolution na makambo na bango. Yango wana oyo nyonso biso bato surtout biso bakongole tosalaka mingi ezali nde ignorance. Bato mingi bakomi kozwa liloba ya nzambe na nzela ya kozwa yango na ndenge ya business na bango. Bakomi komona ete po ete moto soki aye na likambo na ye po paster abondela mpo na yango il faut andukela ye nzela moko mpo aloba ete nzambe mpo apesa solution na likambo oyo esengeli na yo opesa mbongo ou bien $100 ou bien $200. Alors bandeko to mituna mituna ntango bango bapaster lelo bazali kozala te soki moto aye na problème na ye alobi ete paster ou bien nga naza koluba mosala ou bien nga naza kolinga nazwa solution na problème boye paster alobi te ye ndeko bon okopesa $100 po tobondela mpo na kana yo po ete nzambe apesa solution okopesa $50 po ete tobondela nzambe apesa solution. Alors botunaka mpe na bapaster wana ntango bango bazwaka vocation ete ya kokoma bapaster nzambe apesaka bango combien mpo bazwa bénédiction wana eti paster lelo batelema liboso ya bato babanda koteya po ete lelo bato bango bakoma ete mpona kaka kozwa verset ya bible oyo nzambe alobi ete bopesa ofele na bato oyo bazali na yango mposa boteya ofele bosambela ofele mpona bato oyo bazali na baproblème. Alors boyebisa ngai ekomi ndenge nini bango lelo babanda kosenga bambongo po ete lelo soki babi babondela mpona kaya mutu fo pesa $100 fo pesa $200. Alors bango mpe botunaka bango bapesaka nzambe combien po ete bazwa lelo bénédiction wana ya kokoma bapaster mpo batelema liboso ya bato bateyaka otango ozwi déjà vocation ya kokoma paster ya kotelema liboso ya bato c'est que ondimi déjà osala mosala oyo nzambe alobaki ete bokende boteya liloba na nga ofele bopesa ofele mpe bosambela mpona bafaible ofele omoni ndeko. Alors otunaka bango bapesaki na nzambe combien mpo soki biso basainte fidèle oyo tozali koya koyoka liloba ya nzambe tozali kozwa yango ofele nzambe bapesa biso ofele mais bango bazosenga bongo. Alors botuna bango ntango bandaki kosala ministère na bango ntango basengaki na nzambe bakoma bapaster bakomi liboso ya bato alors nzambe asengaki bango combien parce que wana ezali donc ministère moko nene koleka po ete nzambe alobi ete bato oyo nyonso tu bazali ezala bapaster baprophète wana ezali bato oyo nzambe azali kotala mbala donc na première position mpona ministère na ye parce que bango nde bazali bato bazali kopesa sango kolakisa nzela. Alors soki bato wana bazali koyepa na biso bato toyebi liloba wana te ezali bafaible bazali kosenga biso mbongo epuis bapaster ya Kinshasa mpe bayebi crise économique oyo ezali na kati na Congo okosenga moto mosusu €200 alors que nayebi ke na Kinshasa kuna bato batushaka salaire ya plus de €200 te nyonso oza kosenga €200 epuis moto yango alobi ete mpo aluka mosala na oyebisi ye ke olobi ete non nakosambela mpo na yo te il faut opesa nano $200 alors koyebi ke moto wana aye kopesa yo sujet ke alobi obondela mpo na epozwa mosala mais asengi na yo kuta lobi kaka tata niongo lobi ke jésus azwaka niongo te. Alors botunaka mpe bapaster wana ntango baza koloba ke kokobondela mpo na yo oyo il faut pesa autant botunaka bango mpo bazwa vocation ya ministère ya bapaster wana bafutaka combien na nzambe point d'interrogation parce que biso bakongolais tolingaka kotuna bamituna te totikala kaka na mémoire oyo ndenge bakoko na biso na kati na Congo babokolaka biso na ndenge ke soki koko alobi na yo ke ekeba kosinga eloko wana te oyo ezali mabe ozata na ntango totuna koko me koko eloko soki nasili yango eza mabe mpo na nini limbolanga me biso lokola tozalaki te kolakisa ete tozali na respect makasi soki balobi te kosila eloko te yo mwana ovandi kimia okotuna be te na bongo na yo oyebi kaka ke eloko wana ezali mabe mais mpo okende na bola yo tuna eloko wana ya mabe mpo na nini otunaka te yango nde eloko wana tokoli na yango lelo paster yango boyebisa oke pesanga $200 mpo ndabondela mpo na yo mais ozali na bituna te mpo tuna ete paster liloba nzambe elobi ete bapesa ofele mpo ete nzambe apesi biso mpe ofele yango wana ezalaki likambo oyo nayebi so ndeko masamu na rifin kozwa yango te ke ndenge paster asengaki yo mbongo wana elingi koloba ete soki popesaki mbongo wana mpe mosala na yo ozwi yango elingi koloba ete ozwi mosala na mpona $200 oyo opesaki na paster non omoni soki yo moko okende kobondela mpo na yo mpona okende kobondela yo moko mpo na yo na esika na yo omoni kozwi solution mais olobi oyo bapesaki bambongo mpona batala na bango ile oyo bazwi na solution te wana elingi koloba ete nzambe apesi réponse mpona kotalisa ete liloba na ngai bazwelaka yango solution kaka mpona mbongo te mais liloba na ngai ezali liloba oyo il faut kopesa yango na bato oyo bazali na posa oyo baza bafaible po ete bakoka kose soulever mpe bakoka kolanda yango mais bino bato bozali kosala commerce mpona liloba ya nzambe bosala keba bapesaki bino mpo ofele mpo bokoma bapaster wana bozwaki vocation wana ya ofele. Alors botika kozwa lelo ke liloba oyo bino kozali kotransmettre na bato ya nzambe bokomisi yango commerce koteka yango na bato ezali malamu mingi te yango wana nde mwa moke oyo ngai nayebi ya mwa mayele oyo nzambe apesi ngai ndeko masamu na rifin oyo nzambe apesi ngai yango nde nakoki korépondre yo soki ozali na liloba mosusu okokoloba parce que na bondeli nde mena koda niongo apoyi alobi epai ya jésus
niongo ezalaka te mais sikoyo ngai moko nakundeli na ndako na minute oyo nazoloba na bino nazwi mosala mpe baengage ngai na kobanda lundi prochain omoni sikoyo yango wana likambo oyo nde ami na ngai moko ayebisaki nga lobi de ezali na site moko ya internet ebimi ya bakongole pomi ye oloba likambo oyo kuna mpo ete bato nyonso tu bakongole nyonso tu bayoka yango mpe bamona nivo nini oyo bapaster mosusu ya lokuta bazali komanipule biso. Oui, ndeko kaka ndenge nayebisaki yo ke nzambe apesi biso mpe bato oyo toyokaka ntango nyonso liloba mwa mayele moko ya kososola po ete oyo nyonso tu bakoloba na yo na lingumba il faut kososola koyeba soki ezali malamu to soki ezali mabe yango wana biso tokoyebisa yo boye ezali na bakambi nyonso te ya lingumba to bapaster biso tu te bazali mabe ezali na bapaster mosusu basalaka mosala ya nzambe na ndenge ya malamu mais soki totali plupart na bango ebele bazali kosala mosala ya nzambe bakomisi yango nde lokola business na bango esika nini bakosenrichir esika nini bakozwa koresoudre baproblème na bango bamakambo ndenge na ndenge soki problème soki un pasteur azwi likambo na lingomba tomonaka ndenge bandimi basisaka ye mpe komona bakommunike kotambola bamakambo ebelebele mais soki mondimi moko azwi likambo na lingomba surtout na oyo etali mbongo okomona ntango wana pasteur atombolaka lisusu mbongo te même na église ekomi na mwa likukuma mpo nini baluka ta basalela ye cotisation oyo baloba ete ndeko na biso azwi problème bameka kosunga ye wana nde ekomaka problème mais soki ekomi na oyo etali dime wana nde omonaka bato ndenge batelemaka mpona kobelela koloba bato bapesa dime mpe soki pasteur azwi likambo tomonaka ndenge bato nyonso atelemaka mais soki mondimi azwi likambo ye surtout soki mondimi wana bayede ete aza mondimi moko azalaka na ye na bamoyen mingi te akotizaka mpe na lingomba te okomona pasteur message na ye ekozala ya kolala message na ye ekoleka te na lingomba wana nyonso toyebi yango mais tolobi na yo ete ezali mpe na basali ya nzambe mosusu basalaka na kati na solo mais mingi plupart na bango bazali kosala na ndenge ete mpona business na bango yango tozali kosenga yo ndeko biblia eyebisi biso ete ebongi na biso mpe tozala na kososola ezali te eke likambo nyonso kaka mosali ya nzambe bakoloba oui par exemple na yo te koyebisa oyo na ebandeli kuna na lobi ete ntango bango bazwaki vocation ya kokoma bapaster bapesaki ba $100 te bapesaki ba $1000 te bapesaki ba $500 te epai ya nzambe mpo bazwa batita wana bango moko bamikomisaki bapaster mais sikoyo liloba oyo bango yalibaki mpona kotransmettre biso bandimi tozali koyoka balingi kotransmettre biso yango ofele te ekomi ete po ete batransmettre yango po ete babondela mpona yo il faut ofuta mbongo mais soki otali na biblia na nouveau testament kobandeli te suba omoni esika mo jésus akende kobondela mpa mutu alobi na moyo ete pesa $100 ou bien pesa $50 mpo nabondela mpo na kana yo wana nyonso il faut kososola mpo kolakisa ete mayele na biso bakongole tozali na mayele moko moke mpenza parce que soki bato bakomi komanipule basali na nzambe bakomi komanipule ti biso ti na niveau wana ezali mawa mingi po ete la même parole eza koyebisa biso ete ebongi na biso ete liloba oyo nzambe apesi biso yango ofele baoyo mpe bakozwa yango bakoyeba yango malamu bapesa mpe na baoyo bayebi te ofele mais soki ekomi ya kotekisa bandeko il faut kososola kososola mingi parce que kala mingi te bokomona ete nzambe akokitisa kanda na ye liboso na basali mosusu oyo tozali kobenga bapaster mais ezali eloko mo tozali koloba ete tosangisi bango te to tojuge bango te mais totiki ete nzambe moko nde ajuge mais tosengi ete ntango ya kozela jugement ya nzambe ebongi na biso mpe ete tozala na mayele nzambe alobi te apesi bino mayele ya kososola ebongi na biso ete tososola mpo ete ntango ozwi likambo estce mpo basambela mpona likambo na yo estce mpo basambela soki ozangi mosala esengeli na yo il faut basenga yo quelque chose comme récompense mpo ete na retour na yo kozwa quelque chose il faut opesa quelque chose en tout cas bandeko toyeba kososola tomitika na bamanipulation ya bozoba te mais mpe bakososola mpo ete ata na bato mpe bazali kokende na lingomba te bazalaka mpe na babénédiction na bango est ce que babénédiction na bango bazwaka yango mpo bakende kopesa $100 ou bien $500 epai ya paster po abondela mpo na bango non mpo ete balobi ete nzambe azali kobimisa moi mpona moto nyonso mpe azali konokisa mbula mpona moto nyonso yango ete bino ntango bozwaki bapaster ntango bazwaki vocation ya kokoma bapaster basalelaki yango na ndenge ete nzambe balobi ete bakosala ete volonté oyo nzambe azali kolinga mpe bakotransmettre parole ya nzambe na baoyo bayebi yango te eboni lelo ekomi ete bakomi kotransmettre message nsima ya kotransmettre message ekomi ete non nekokona bondela mpo na yo mpo na ka na yo ntango ezosenga il faut $100 il faut $1000 il faut $500 il faut te bakososola po ete kozala koyeba ndenge balobaka ete ezali liwa ya ndambu po ete ezali te moto akokokufa na kati na maloba oyo soki azali kososola te ndeko oyo nayebi si oyo yango wana nayebi te soki ozali likambo mosusu ya koloba